source de la vie. Et ça n'a pas ensemble appelé. Il y a des sources à la bangote. Malikra au Kenda Église. Malikra au Sambela. Malikra au Salakani. Est-ce que tout d'abord il y a des sources à Mayo? Parce que Moutunios, il y a des sources à Naye. Source à Naye, ça n'est pas na bango. Parce que ceux qui m'ont balayé, source à Wana Yesili, à source à Moussou. Amen. Amen. Source de la vie. Source à Nabiso et Sani n'a pas rien de l'eau. Objectif Nabiso et Sani. Tout d'abord, il y a un moment Koloba. Avant qu'on salam à Kamounios. Tout d'abord, au sac chrétien. Au salimouan ensemble. Tout d'abord, il y a une source à Nangaï et Saliwa. Parce que source, c'est la Kanabombo. Parce que source, c'est la Kanalobiko. Parce que source, c'est la Kananyonso. Consultez le Manicolo, vous avez la leçon de Matthieu chapitre 9. Vous avez la 21e verset. Matthieu chapitre 9, verset 20, jusqu'à 22. Nous lisons les livres de Matthieu chapitre 9, le verset 21, je crois. Commençons par le verset 20, 21e verset. Nous lisons au nom de Jésus. Amen. Car elle disait en elle-même. Non, 20. Et voici, une femme atteinte d'une perte de sang depuis 12 ans Et ça va qui n'a moi si mon corps va n'aller qu'au temps à Makila pendant 12 ans. s'approcha par derrière Et toucha les bords de son vêtement. Car elle disait en elle-même, si je puis seulement toucher son vêtement, je serai guéri. Amen. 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 Bien-aimé, on a maman les camotes aux alengours source de la vie. On connaît qu'on t'a bien-aimé. Na tête ya famille au sali. Source na bino et la canine. Et ça là va tout monde parfois. Source na bango va kufa kaka na 33 ans. Et ça là va tout monde parfois. Va kufa kaka malade moko na famille moko. Et ça là va tout monde na famille. Soit qu'il y a un moment où il y a une famille qui a une solution à la carte. Et dans la source familiale. Mais les autres, c'est une source familiale. Parce qu'un jour, quand ils sont dans les camps, aucune source est famille. Au Bélali, on a une solution. Mais les autres, c'est une source à mon corps. Soit attendre le temps qu'on passe, soit qu'on a une source et qu'on y a un bien aimé. Amen. Bible, les autres, ils savent. Et c'est là qu'il y a un si mon corps, c'est là qu'il y a azalaki na maladi ya kotanga makila abandaki kotanga makila makasi famille esalisaki ye na ndenge nyonso bien-aimé maladi esilaki te eza na makambo mosusu na vi na yo o famille ezokoka kosilisa te kaka nzambe aloni. Bien-aimé, bible ezoloba mosu akenda epai ya badokter kodepense biloko oyo nyonso azalaki nango mais solution ezomonana te. Parce que moi, je suis tout d'abord, source de la source de la famille. Bien-aimé, ceux qui sont dans la source de la famille, on peut gagner les morceaux. Ceux qui sont dans la source de la famille, on peut avancer. Parce que source de la famille, moi, il y a la carte pour la cobom. Mais source ensemble, il y a la carte pour la copie salobine. Amen. Bien-aimé, vive le solo bas. Moi, je suis à Saliba dépense. Bilo connaît son salaire qui n'ango. Ateka ki yango pour abi rier à mon côté et ça m'a quitté. Mais un jour moi c'est dans le non. Na dépenser bilo ko nyso na sala ki nango. Et si parce que nous c'est kosal et ko kinango te. Famille e boyinga. Ba camarade ba boyinga. Siko na tika linga mo. Na zoko kate. Ba zo benga ngai na za impie. Bien-aimé, ba to ba zo condamner éternellement ba yeba ke ba sans embêter. Amen. Bible solo moi c'est fani. Azo kanisa na sala nini? Ba docteur ba lembingai. Ba hôpital yo so ba lembingai. Na koki ko kende wapi? Espoir ezalaki lisusu te. Eliki ezalaki lisusu te. Nani akoki ko consoler moi sio? Ata mutu moko te. Parce que moi sio yo
azalaki na source te azalaki na kati ya source ya famille tikana ye biso une chose bien aimé okoki kokangama na kutima ya famille okoki kokangama na mibeko ya famille mais un jour ekozala mibeko wana ekosala eloko na vie na yo ekosala kaka nyonso ayakosala intervention mpona Amen. Bible soloba bien aimé mwana mwasi alembi na ye ayoki sango ya Jésus moto azomatisa konima atikala jamais komona Jésus te mais ayoka kaka abikisaka asalaka bo mwasi alobi non nasala nini il fallait na appliquer méthode na kota na mutu wana bien aimé source ya solo ezali nini okongama na mbongo eloko ya malonga te okangama na bakamara échec na échec okangama na biloko eloko moko te mais source nini yo chrétien okoki kokangama na mpoko ya lelo Bible soloba mwana mwasi oyo abandaki kotanga makila est-ce que maladie na yo na mpoko ya lelo ezali nini maladie na yo ezali nini na mpoko ya lelo po yesu akokoma source na yo po asilisa yango mwana mwasi oyo ezalaki soki na ye espoir te espoir esilaki Bible soloba ye moko bande komilobela soki nasimbi elamba na ye ngai nakobika dineme mwana mwasi afandi lobi non il fallait naluka source ezalaki nini akendaki na weza te po ake kosomba biloko te akendaki na kini marché te ake koluka biloko te alobi non il fallait naluka mobikisi ntango mobikisi akoya maladi na ngai ekosala nini ekosila bien aimé problème nini osala ngo na mpoka ya lelo bato batongaka yo parce que ozalaka na source te batiolaka yo parce que ozalaka na source te makambo na yo ezotambola bien te parce que ozalaka na source te source na yo kaka lefamille source na yo kaka bacamarade bien aimé ekosala source moko oyo ekoki kofanda na vie ya motu lokola krista te bacamarade bakoki koboya yo mbongo ekoki kokima na maboko mais yesu akimaka te Amen. bien aimé bible soloba ntango mwasi oyo azokanisa na sala nini azokanisa na koki kosala nini na vie na ngai bien aimé lokola yesu azalaki lokola source mpo na vie ya mwana mwasi eza na makambo mosusu oyo bachef coutumier ya village na biso bakoki kokokango te mais soki otya yesu makambo wana ekokona kombo na yesu mwana mwasi oyo bandaki kotanga makila alobi non il fallait naluka source na vie soki naza na source te nakosala eloko te mais lokola yesu azalaki source na se ya moyo ndenge mwana mwasi oyo asimbaki na elamba makila na ye esilaki parceke azwaki source ya solo na vie na ye na mpoko ya lelo likambo eza ogene te likambo eza osambela te mais yesu okoma source na yo parceke source oyo nde ekosala yo ozala tala mibeko ya famille elobaka nini ye akobala te akobonga na vie te mais si longtemps ke oluki yesu lokola source te bien aimé okosala eloko te lokola na mpoko ya lelo ozozwa yesu lokola source ata mbonge eye na droite eye na gauche lokola oza na yesu akosala source na yo mwana mwasi olobi non il fallait na appliquer naluka kriste ntango kriste akokota na vie na ngai nyonso ebandaki komarche te ekomarche bien aimé tika na ye biso une chose okoki kokende na kati ya makambo politique okoki kopesa eloko te bakoki kobetisa libaku mais yesu abetisaka moto libaku te Amen. mwasi ayoki koleka ya jésus lelo yesu akoleka awa alobi non ata na mwanani na ye boye te soki nasimbi kaka elamba makila na ngai ekosala nini ekosila yesu azoya bien aimé bato basalaki ebele mwana mwasi ata non ezosimba te soki nalingi nakia nafukamela ye atianga loboko ekosimba te mais lokola naza na maladi ezotungisa ngai lokola naza na bokono ezotungisa ngai soki nasimbi kaka elamba pa makila na ngai ekosala nini ekosila mwasi tout d'abord alongwaki na kati ya source ya moke yene bible soloba yesu na kati ya mokeni mwana mwasi oyo azokende na nsima asimbi yesu na elamba kasi na mituna elamba ezalaki ndenge nini mpo na mwana mwasi asimba elamba wana ezalaki marka nini mpo asimba azwa lobiko
Bien-aimé, les kamoto ça les belete. Mais ceux qui ont nimelios, ata fièvre, et les mois na yona tongo, ata na midi, ceux qui ont fukami, yosu lokola sos, yosu wana akobik sa mwana. Amen. Na mitao, et lambani lokoki kosim, poyo obika na poko ya lelo, et lamba wana zoye bisoyo ya sol, et sali loban ensemble, ceux qui kangamina loban ensemble, et ça va na tongo, et ça va na poko, lokolo sana yosu, loko sali lokote. Amen. Mwana mwasi asimaki la mapoabik. Na tango na biso tozana liloba. Bien-aimé soki osili liloba na nzambe. Oko eshuete. Mwana na nzambe yeshua kate. Mais lokolo ozana espoir. Lokolo Christ aza source na yo. Parce que Christ azali guérison. Christ azali vie. Christ azali nyonso oyo ase emongi. Soki mwana mutu apangola ka mwana mutu mosusu. Mais kaka nzambe wasali kolo. Tozokende liboso te. Pour notre source à mon côté. Nazo sambela. Na yebi source à ngate. Parce que ceux qui m'ont toi yebi Christ, il y a solo. Nazana Christ a source à ngai. Attends naza chômeur. Na 12h, mais na 15h, na ko za chômeur te. Parce que Christ na croit alors baki tout est accompli. Amen. Ba ko ki ko mi sa chômeur. Pour na des jours. Pour na ko tala ko ndima na yo. Pour yeba que source à ngai sa wat. Non, ko banga tes frères. Kanga mana Yesu akotika yote. Amen. Bible solo ba. Et ça là que mutu moko ça là qui paralytique. Akufa ki makolo bane ko tambola te. Mais jour, ba yo ki sangu Yesu azote na temple. Ba to ba otaki na ba village ba yaki. Batali ba to ebele. Comment non? Et le voilà ko sala ezate. Il faut aller to mataka na toiture. To longola ka to moko. To kitisa ye. Bien-aimé Bible solo ba. Bakitisi mutu na makolo na Yesu. Lokola Yesu azalaki source. Mutu akangamaki na source ya famille. Moya zolobiko ezalaki te. Akangamaki na source ya mokili. Bien-aimé tikana yebisa yo. Soki ozana kati ya source ya mokili. Soki Yesu azala source na yo te. Okotika na kosala eloko na mokili. Tango bazokitisa. Yesu azoloba. Tes péchés te sont pardonnés. Bien-aimé lokola Bible lobi. Jean-Baptiste tango azo présenter Jésus. Azoloba voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Et c'est là qu'il dit mwana mobali wana atambola bien-aimé ya yo nyonso ya koleza la ki ya kokufa ezotambola na po ya yo kona. Amen. Komona Yesu ezali solution. Komona Yesu ezali guérison. Na kokende wapi lisugi na ngai kokuta wapi soki Yesu te. Bien-aimé Bible ezoloba banganga basukaka biloko na sebo esilaka mais Yesu asilaka te. Amen. Source na yo ezali. Soki Christ aza source na yo. Okolanda kofinga ya batu te. Okolanda kochola ya batu te. Ata batu bacholi yo. Po boya source na yo. Yebisa bango. Soki asali lote. Akosala ata lobi. Amen. Soki asali lobi te. Akosala lobi kuna. Amen. Parce que Nzambe tozana ye. Asali Nzambe ya bomo. Bien aimé. Ata bakangi na droite. Ata na makoki ya kokufongola na gauche. Source na yo ezali. Et salina ba tuebele bazo sambela bazo yeba source na ba. Bible solo be salaki na mutu mususu comme na salaki Bartimée. Bartimée salaki avec la matière. Et salaki na mutu moko pe salaki na espoir. Un jour Bartimée a commandé. Mais bien aimé, Bartimée salaki ni. Bartimée salaki na nzela. Osala yanga ya kosenga. Kabela mo. Pesanga. Mais un jour, tango okutana kana Yesu, abeleli, fils de David, aie pitié de moi. Bien-aimé Bible soloba, Yesu okokaki kokende te. Lokola salaki source, il fallait Bartimée amona. Na poko ya lelo. Na zo tali sewe loko mususu te. Christ aza la source na yo. Bien-aimé ataba fingi yo. Ata malade umeli na zoto. Lokola Yesu aza source na ngai. Ata pasi umeli ndenge. Yesu na biso aleki souffrance. Yesu na biso aleki malade. Yesu na biso aleki biloko na siasa ya Mungu. Eza na iloko mokote o kote de la Yesu. Et sengeli Yesu aza la source na yo. Parce que tango ko tambola na ye, oko weshuete. Tango ko bouger na ye, oko weshuete. Bien-aimé, David azalaki na ensemble, azalaki na source ya Christ. Source na biso ezali. Source na biso ezali. Nyonso tokoki koluka na vie. Eza kaka Yesu. Eza na batu mosusu. Soki alingi asambe,
azoba na nzambe ya famille na ye nzambe na famille na biso mtonte non on otie Yesu source te mais muto atie Yesu source makambo nyonso oyo ekoki koyela yo ozoboka nango epai ya nzambe parce que nzambe ye nde muto azala makoki nani akoki kokoka kanda na nzambe na se yango eza na mutu moko lokola oza mwana na nzambe lokola Kristo aza source na yo tika yo nyonso echange na problème bien aimé soki Kristo akomi source na yo ezala malade ba docteur balemba mais mpona Yesu akolema yango te mpona Yesu ekosila ata ozala bobola ya ndenge nini oliaka kaka na fetese eloko ya malongo osalaka nango te bafingaka yo yebisa bango non ngai nakopengwa te nakolonga liboso ya nzambe te lokola naza na Yesu azali source na ngai jamais soki asaleli nga te ata lobi akosalela ngai bien-aimé nini ekangaka yo afina source nini yo oza nango po un jour esonga yo na vie bible ezoloba ezalaki na mwana moko ya basakoli ntango bakendaki kokata banzete na zamba na kokata banzete epasoli ya bato ekoyi na mama mwana yebaki source te alobi non il fallait nakende vers Élysée nakende kolela mpona epasoli ya bato lokola Élysée azalaki lokola serviteur na zamba lokola nzamba ezangaka directeur ya kotinda mwana na ye te bien-aimé bible ezoloba mwana oyo akendaki kozwa Élysée tina mai azwaki epasoli ya yo nini bakanga ya bana na yo nini bakanga bana na babelaka matongo na po ero nyonso babelaka mais Christ aza sosa na yo non nazolinga motu moko areagir na mpoka ya lelo aloba non banga lelo yo okomi sosa na ngai parce que soki oza na sosa Christ eza na eloko moko te koleka yo makasi na mpoka ya lelo ata maladi soki awumeli na nzoto soki ayoki kaka Yesu maladi wana ekimaka kombo na Yesu kisomere ekimaka kombo na Yesu kozanga ekimaka kombo na Yesu ata lo ya famille balobi na monde kindoki non Jérémie akokende liboso te lokola naza na Yesu akokita bien-aimé source ya malamu parce que mwana mwasi oyo abanda kotanga makila azalaki na source te mais ntango okutanaki na Kristo alobi non nakogene te nakosambela te mais ntango ngai nakosimba mwana na ngai makila na ngai osala nini ekosila likambo bien-aimé eza ya oraisonne na vie te eza kaka ndima kaka Yesu lokolo source na yo makambo nyonso otikeli Yesu